Mayele est encore et toujours bienvenue sur votre chaîne Chapelet l'artiste TV. Vous êtes déjà au CP avec moi le mobile pour écouter business. Naisika au Nebsibino, vous êtes déjà au CP pour beaucoup de malam, beaucoup de kitoko, pe beaucoup bakisana, oyo nanu bozalaki na moment ndamu na bino. Nini ezosala lelo ke application ya bana na biso ezela lolenge ya kalate. Mosusu batile misiki lelo batu ya kalape bavandi na kikala na bango. Raison ezali éducation ekufi bana balobi to boyi ba conseiller. Mosusu balobi sandila yai yake toto epula kanango mosusu. Voilà pourquoi to bengisi mama. Mama Moboti. Mama ya libuta tokoka kokabola na ye makanisi po oyo ezosalema lelo toyebi te misusu balobi eza envoûtement misusu balobi eza normal parce que Android ena makambo me tika tovandisa mama ye pe vraiment mama Daniela Chama Beya kasi ntango moyoki Beya c'est-à-dire que Jeko Beya l'homme ya pembe mobali Mbingazor président oyo azokamba bana bilenge azomima bango bayekola bayeba et puis balinga mboka na bango mais na plateau na ngai lelo soki réalisateur na ngai akoki kofungola komo découvrir nani toza na ye mokolo malelo Gelo tobengaka ye Gelo le réalisateur Botema papa business. Est-ce que bandeko bakoboyeba nanga ngamona sebene mais soki yo moko sala mozala bien makasi bandeko bayembi biso le baolanda biso lelo na Chapelet l'artiste TV bakoyeba. Bon, kombo nanga Mama Mado Madova. Mama Mado Madova, ça va bien. Asalaka théâtre et puis naza lisusu na émission sur la cuisine presque parfaite et puis nazo présenter sur cette émission lisusu les enfants avec anomalie. Voilà, on peut te rappeler les souvenirs d'enfants avec anomalie pour ça qui mona ngene bana lokola maman lokola uluki lokola adulte lobby na lelo ndenge bino bokola ki nani bozo mona lelo zo sentir différence ya makasi vraiment ezali vraiment papa nazo bisayo biso tokolaki nanu kokola na biso ezalaki tozali kobanga nanu mobali o fixa ta moto misu boye na misu donc boye nde tootala vraiment ezalaki mpasi mais na monde oyo ya lelo non neyebi te donc mwana moke donc azotala mokolo boye ezala papa ezala mama ezala boye na misu soni liputa soni wana baza nango te musisa soni ondire bakata bango yango donc ezokamusanga makasi vraiment donc ezolekelanga bon nazoyeba te monde yango ya lelo ezokende nde na vitesse ya Android ou bien eza nini parce que ntango na biso mosusu ere biso tobotamaki batelefone ezalaki nango te ezali ka système ya bafoni mais lelo oyo batelefone ye omoni mwana moke déjà mwana ba 12 ans 11 ans même 10 ans 7 ans même para sombele téléphone Android téléphone wana si eza na makambo ya ndenge na ndenge ate eza te na kati ntango para sombeli mwana mais le fait que ya simbi à se connecter na internet donc bafilme ekomi kokotele ya mabe donc bama émission ya mabe donc bamusike ya lelo mingi mwa bêtise ezanga te nazoyeba te ondeke ndoki bien nini nazoyeba te tozala nano ya mama valeur nini yo lokola mwasi ozopesa na nzoto ya mwasi valeur nini pena okoexplike na bato valeur nini nzoto ya mwasi ezala nzoto ya mwasi eza eloko moko ya motuya makasi donc eza eloko balobi yango omoni mibali nzoto ya mibali ezala yango kaka boye akokendele partout akoki kozala na dicteur eza na problème tutu te mais yo mwasi une fois kaka omeki so oza mwasi ya libala ekokufa mpo oyeba ke donc nzoto ya mwasi eza vraiment motuya ya kosakana te et puis soki oza mwasi neti ya libala omeki kaka une fois kozwa nzoto no olivrango na mobali mosusu libanda même baaffaire ya mobali na yo ekufi même mosala mobali no ekende liboso te mokobandela nano yo mwasi ya libala ozwi nzoto na yo opesi na moto mosusu esala conséquence ya nini conséquence eza mpenza mabe eyaka donc eyaka mpenza donc wana ezalaka automatique neti ka nzambe akela modele yango soki omeki yo mwasi ya libala omeki kobima na mobali mosusu libala dehors ya mariage na donc yeba déjà omonaka okoloba na yo te ya mosusu mpe mobali ayebi nde mpe te mais oremarke ke mosala mobali ezokende su malamu te soki asala bakope na ye omoni aosimba su bambongo te bokauki ekoteli mobali
mais yo moko soki ozana koyeba te ou bien mobali soki azana boyebi soki ameki kolandela moki akomona namoni changement ekoti na kati ya affaire nanga changement ekoti même na mosala même mosala nde ndenge ezala komona mobali akomi na baproblème na bamosala akomi na baproblème na bachef na ye akomi na donc ozomona activité ndenge asalaka mwa cote na moyen mbongo ekota mpe na maboko ekozala lisusu te mais une fois kaka oyo mwasi na ye abimaki na mobali mosusu mbanda po oyebake nzoto ya mama eza eloko moko ya valeur makasi eza eloko opesa n'importe qui te donc eza eloko opesa n'importe qui te mais ndenge ozotumisa biso lelo est ce que nzoto yango ekomi différent na banzoto ya kala na ya lelo mpo lelo balobi sadila yai yaki ntoto ekopula nango na mabele donc salela nango yango eza nango mabele ekopula nango donc sakana no nango misusu balobi olingi okoti ya ofele donc différence nini ekomi lelo nzoto ya kala na nzoto ya lelo yo lobi eza nzoto eza na valeur mais lelo valeur nango eza lisusu te yango nalobi neti lelo baoyo mpe bazopesa banzoto na bango valeur bazali eza mwasi nyonso te atie nzoto ne donc apporter à tout le monde donc mutu nyonso ezoyeba na race ya mutu te tout ye azoyamba kaka et puis litoyi ya lelo mutu aboyaka lisusu te basi ya lelo baboya litoyi te donc mutu akolinga yo efondima kaka po olobaki non donc moye te soit naza mwasi ya mutu soit ekosimba te eza pasi donc po oyebaki ndenge ozoloba na papa Gauthier olobi ke basi mosusu balobi ke sadila yao baoyo balobi sadila wana baza nde basi oyo baza libre po mwasi oyo ye afandi na ndako ya mobali na ye okoki kosalela nzoto yango lisusu pourkui na mobali mosusu ozomona te ozomema malédiction na kati ya ndako même sante bana nde kozala malamu te même mobali na yo mosala nde kozala bien te ozocomprendre donc nakokama makasi oyo balobi ke nzoto sadila yao donc bao basalela yango mpe bazwaka mpe malunga te plupart soki olandi te po ekopola nango soki osalela yango te bokeleke nango fele na mabele malamu osalela nango ekopola nango bien sûr mais maladi mpe eza ebele baconséquence eza ebele eza ka sida te baconséquence eza mingi donc ezokangela nanu yo moko kolo nzoto wana oyo tie nzoto lokwa marchandise donc ezokangela bachance mosusu bachance ya kobala okomona mpenza donc oza mwasi kitoko ozonga ozwa mobali aconsidere atio mpena na mariage ekomi problème mpona nini aye mpena na considération vers yo mais le fait eke avandi no kaka même une semaine comportement oyo akomona moya aconsidere osu na libala ekozala te donc omoni azwi yo kaka mpe asaleli yango ka ndenge olobi wana asaleli patiki yo osusu aye asaleli atiki yo parce que donc oza na maîtrise ya komaîtrise même mobali moko te mpo abima lelo mpe epa bapara na yo afandiso mpe même na ndako donc nde omoni mingi vraiment conséquence ya basi mingi oyo bazobala mpenza lelo te oyo balobi ke mabala ekomi mpasi mabala eza mpasi te mais modele biso basi mikolo oyo basi mosusu modele bazomemela bavi na bango okozwa libala te lobi koédike mwana ezalaki facile mais eloko nini osalamaki lelo koédike mwana ekomi na difficulté wana ezowuta mpo bana bazoyoka te bana bazosala makambo oyo mwana aza na 14 ans déjà ayebi bongo neyebi makambo koleka meme moto aza na santa difficulté wana ezowuta ya koédike bana ya komaîtrise me bana baparent bozoka basusu kovandisa mitu ya bana na sete bon ça dépend ya baparent eza parent nyonso te papa business ça dépend ya baparent eza na parent mosusu akofandisa vraiment mwana na ye donc oyo akoloba nde mwana kolanda mais parent mosusu akoki mpe koyebisa mwana ke okobima te o papa nazokende osaka na baninga okobima te lelo zonga boye mpe mwana wana atosi a partir ya nini para ye moko modele amboteli mwana na ye modele azomemele na éducation na ye vraiment yo moko okomona ke mais soki ozwi bana ke nazolengela ye nazogate so nagangeli mwana komona neti nalingaka ye te mwana komona neti boye otiki lesi ale na mwana mpe azwi position ya faiblesse abi mama kwa kolobelanga te ocomprendre papa kwa kolobelanga te balinginga makasi yo kanisi olingi mwa oyo obebisi nde comportement na ye obebisi nde donc obebisi ye donc mwana modele wana akosala ne n'importe quoi nde bana oyo ozomona azose retrouve akimi même ndako bana ebele mpe akimi ndako eza te ke baparent nde baza te non baparent bazali le fait ke azwi déjà rythme ya kobima libanda azwi en lire ya kotambola ndenge alingi ozomona ke moya kofanda na ndako na bango eza te aza kaka libanda mpona nini mingi eza mpona comportement ya biso bapara donc moboti na moboti ayebi ndenge nyamelaka bana na ye ocomprendre
Maman, est-ce que éducation sexuelle, parce que vous reprochez Bino Baboti et Bamoui, pour éduquer moi sur le plan sexuel, pour que ça soit l'éducation sexuelle, et surtout pour moi sujet tabou. Le coup là-bas, nous avons dit que nous les bandes, na téléphone, na mi, na bango, na Facebook, na vidéo, bazo côté, puis bazo permettre de battre la série, na tanga ba chaîne on a dit, et on des hommes mais le banda na libanda éducation sexuelle, na ndaku nous avons pas éduquer banda sexuellement. Non non, net na biso. Net d'école net ya biso te dikaka bana biso donc les fêtes que bana ko bongisa mwana biso ko préparer ki moi si na ye na âge déjà âge à 12 ans 13 ans 14 ans nga moko mama na ye nga moko tata mo se mwana na biso l'école na biso moto la kisaka bana mwana basokola kabu nzoto bosi basokola kabu lelo soki nzamba sungi ko koli obali babongisa kaboyi balalaka boye babalusaka boye excusez ngai na terre on comprend l'école na biso tolobelaka bana donc tina mwana kende redécouvrir na téléphone ezali pétant on a sokola accès wana sur la communauté ba 17 ans ebi que déjà a commis rythme ko ngaba copain ngamo ko na ko yeso moni lero zana soko sali bozo azina alors ba poto na TVT ozabna makambo eza ko na TVT ndo eza ko na TVT papa oyo kakaki baswahili neti ya biso baswahili biso olakisaka bana eza tozolakisa po ti nde akelinga mbali non nalakisi yo mpona ni un jour mwana na akóma na libala na ye donc asutuka te to mobali atiolelanga mwana te nga moko na kobongisa ye na kobongisa ye na conseil na kolakisa nde basokolaka nzoto na ye na kolakisa nde balalaka na motu na mbeto ndenge basalaka makambo ndenge balambaka nyonso ngai na kolakisa ye avant akende komona so ba téléphone to akende kolanda éducation mosu na nzela esta pai ah grand prêtre mère to le lo fort c'est vrai que batu toujours que mingi moma basi mais oyo bana mibali ba osala lelo mama madova toujours comprendre société bana mibaso babi na 100% ya bana o ba boyi classe eza bana mibali bamipesi na vie ya masanga bamipesi na vie ya débauche bamipesi na vie ya babombe ndenge tozomona lelo awa tala likambo bana mibali bamemi mona ya bato ya mwasi basali ye pena donc lokola mwasangana bafilme babwaki tout ça bana mibali kotala makambo lelo ba jeune garçon na biso bazosala quel avenir pour notre pays vraiment papa Gauthier eza mawa mingi ce qui kotala vraiment oyo ba vidéo tu kotambola ke bana mibali basali moi groupe na bango pe bana classe na ba uniforme bazwi basangeli mwana mwasi moko pe mwana mwasi wana zane nesengo po ezaki neti ba forcer ete azaki penza donc nesengo nyonso tsana pe nesengo nyonso donc on dirait banda masolongo kala eza mawa trop mawa mingi na biso ba para biso ba boti pour tozana bana na sana bana donc otala mwana muninga modèle azosala ba comportement ya genre wana donc ezoswa makasi nazotala nzambe nanga o makambo nini vraiment mokili oyo tozokende wa mais mingi ba comportement bongo mwana mosusu aza bien mais le fait que bakutani 2 3 4 moko na kati na bango soki aza mabe akobebisa mpe baninga omoni makambo ndenge ezokende akobebisa bango epuis akoyebisa mpe baninga ye moto akoinitie akopesa neti initiative moko boye omoni tosala boye mais mwana oyo ayo abimai na ndako mona éducation ya kitoko mais le fait akomi na école wana bosangani bana ya ndenge na ndenge donc ezoyebana lisusu te bana bandoki bazalaka bamvoutement ako amvute mpe mwana na yo soki paraza na losambo te yango wana donc para malamu il faut kotiaka bana biso na prière po soki akutana batatation ya bana modèle wana mwana na yo moya kwesama ezala te donc nzambe aprotégeaka vraiment bana poko donc acte esalamaki na bana wana vraiment mawa mingi papa Gauthier donc mawa trop mais eza faute ya mosusu ya mwana moko te donc mwana moko ya mabende azalaki na kati nde ayinise baninga nde esali ke bakoma na niveau wana kotala mona azwaka éducation na ndaku na balabala bango de l'éducation du fils mais école aussi l'église mais kotala ki na kati école esika oyo ba parents bapesaka confiance bana biso bake kozwa éducation bana biso bake kozwa mayele bake kozwa boyebi makambo ya bongo ekomi kosala matina kati ya baekole est ce que lelo sens ya ekole wana eza lisusu noma otinda mwana na classe est ce que sens nango eza lisusu
Donc ça c'est école ezali mais sikoyo ça dépend eza école nyonso te pe problème eza école wana te problème eza ya bana oyo ya mabe bayaki kokota na école ya wana tant boye na école ya batu boye kobebisa réputation ya école eza na éducation ya bien bazotangisa kitoko badiscipline mpe kitoko mais le fait que mbuma mabe aye koya na kati ya école wana aye koya na kati ya salle wana aintoske baninga donc nde problème eye kokoya bongo donc un mesi problème et pas mokolo école deux abebisi réputation ya bana bato misusu kaka mbuma moko oyo ya mabe azalaki na kati nde ake kopolisa école ake kopolisa ti na bana misusu donc eza pasi donc mingi soki toza na bandako donc il faut toyetika bana biso mpe kobenda bango mwa matoi ke nono omoni mwana nga ndenge okei okie kolukaki camarade te mais okie nde kotanga po soki okie koluka camarade bacamarade eza mabe te eza bien mais eza na camarade mosusu okangama ne boye vi na yo ebebi donc mingi conseil nde leka makasi na biso baboti donc ozoyebisa mwana donc tozwaka bana lokwa bacamarade na biso approche pembeni na yo ntango ozokomisa lokwa camarade na yo ero bana kokotia conseil ekokota evandi akoyoka mais sikoyo soki ozalaka neti kaka ozokwesela ye oza neti dictateur liboso mwana na yo yokanisi osalaki dictateur mpo abanga yo non ezosalaki ozoperdre na mpo na éducation ya mwana mpo mwana azobanga yo eloko mosusu mwaye mpe atuna ata question eza te mwaye ozwa ata kosola na ye mpo kotise mpenza baconseil ekota ye ekozala te mpo na nye aza na somo na yo na kanda no wana méchanceté otie vers mwana na yo. Des fois se lève aujourd'hui balobi baparent belé balobi en tout cas fo babotola bana batelefone parce que depuis que bana bakomi na batelefone android na maboko perdre contrôle ya bana na bango yoko bana mwana boye mwana koti na chambre avec son téléphone ake kodécouvrir mambo ebele oyo olakisi ete oyo ayebi te mosusu balobi batika sikoyo mpona mama position ekozala nini téléphone ebebisi éducation ya bana obi ezali kaka oyo bazomona na balabala bon problème papa Gauthier ezawa téléphone ebebisaka mpe mais mingi téléphone ezobebisa mingi mpe téléphone ezoyede na bana neti bana oyo baza déjà bakomi ba 5e 6e on comprend donc baza na besoin mpe ya téléphone wana bakotaka koluka barecherche mpo ede bango mpe na kotanga mais soki olobi ke non mwana nga kosimba téléphone te eza mpe ka pasi opesi ye pasi donc mingi téléphone eza problème te même téléphone mpe bamosusu bana mosusu bazokotela yango mpe donc bakomi kokotisa yango bafilme banini akache yango atie bango de passe même yo paro osimbi téléphone wana mpo okende bakote mosusu omonaka téléphone eza na eloko te nzoka nde eloko ezali donc téléphone eza mabe téléphone mpe eza bien donc nzambe kaka nde asumaka bana na biso mpo so obi okange téléphone donc otie mpe na pasi pour moi na mosusu mpe mosusu azokota barecherche ya mabe te ye azosala barecherche mpo na réussite ya classe mais sikoyo ntango yo okangi opimele téléphone donc obomi ye nano mpo na classe mosusu mpe ye opesi ye mpo oyebi ke azoluka barecherche kuna mpo na classe eyede ye nzoka nde ye makambo ya classe kutu aza kuna te place akota asala barecherche mpo na mambo oyo kosale 1+ na kati ya école to na classe ye akobandi kokota kotala bafilme kosala makambo ebele epuis bazokende kokotaka na basite mosusu omoni akoti bamagie akoti bamakambo ya science occulte donc téléphone eza bien téléphone mpe eza mabe donc makambo nyonso eza kaka kopesa nyonso na maboko ya nzambe mais yo lokola parent ndenge mokili ezokende lelo bana face ya mokili parent ako kosala nini mpo azala vraiment na contrôle ya bana na ye mpe bana na ye batambola malamu mpo na yo nga mpo na nga para oyo ya motuya para oki kosala eza donc kolakisa bana nzela nzambe soki olakisi bana omemi bango na nzela ya nzambe bazokende bazoka liloba nzambe ezokota bango donc avec le temps liloba wana ekoti bango ekovanda mpe comportement na ye okomona ke ekomi na bonzambe na kati nzambe mpe akoti na kati na ye donc ole mabe esalama place asala mabe moni abanda kosalaka makambo oyo ya malamu azalaka mwana moko exemplaire donc nzela ya malamu nga namoni mpona koarrange mwana conseil eza bien et puis mema mwana na nzela ya losambo nde conseil pesa mpona parent maîtrise mwana na ye amilaka na nzela ya losambo oui ka ndenge tozoloba platador tisui platador tisu depuis les États-Unis tozosepela makasi na oyo ozosala na chaîne na biso chapeler l'artiste TV Mavero mbia Vero mbia Mavero motema ya kulutu porto kulutu ya bato ya arme lourde
kasi te ya bato ya José Limwena na Londres wana oyo babengaka dollar rouge tobengi yo Benoît Kasongo. En tout cas maman toujours continue kaka émission na biso ça la biso moi pasi komona éducation ya bana ningi ozokende lelo ndenge batiki masanga à la portée des enfants, batiki Bombay à la portée des enfants, ba hôtel et comme nango ko fungwama na hôtel là toujours la ba parents mais responsabilité ni nous pesa lelo na l'état na biso par rapport à destruction et éducation ya bana. Donc problème surtout ba Bombay problème à Bombay donc même bana banda donc il va comme kokota ka matière à Bombay nazo baté ezani mu pepe nini oyo eye na kati RDC. Donc ils ont makambo sur l'état de fatelema l'état atelema basoda basala misala na bango atinda vraiment na bakwenyi oso nekza ba quartier bata quartier baye bakaki bateka ka yene bateka bombe baye bakape ba mususu mais ce qui a suivi batu oyo ke baza ba tenue civile basoda ba oki koza ba tenue civile ba koti na bakwen bazokanga batu nyoso neti dernièrement na oti kotala ba télévision bakangi vraiment presque batu o mingi bazai ko koteka bombe omoni tango bakaye bango mwa mpembe moko ediminaki donc l'état nde atelemelaka makasi na discipline na ye donc atinda bajean na ye partout bakota na bakati na bafond mpona kokanga bato ya ndenge wana oyo bazobebisa vraiment génération ya lelo donc kotala bana mibali na ya bana ya basi misusu bazomela yango donc yango nde mingi ezobebisa mitu ya bana mitu ya bato ozomo donc ezaka bashegete même bato ya ndako donc bazomela biloko wana bana ndako bazomela biloko wana soki ameli donc azoyoka lisusu te mwana donc na kati ya ndako akomi neti vampire donc comme omona yo donc papa na komi ou bien mama ne bakomi neti age moko soki asi abendi eloko wana donc eza pasi l'état kaka biso nde atelema akotisa bajean na ye partout na bakusu nyonso bakwe nyonso vraiment bazala na bango na tenue civile mais akotisa mpona ni bakangakanga bato nyonso wana nakanisi mope basiki ekota nango. Oui. Mais balobi ba maman pe bazali basusu te elateli ya ba maman bino oyozote ya bana mais ba maman bino moko na belateli na bino na balabala na bino lobi babini lutte contre la vieillesse bobe na ngomba ba maman lutte contre la vieillesse elateli na bino pe so bozo ko lisusu bana. Bon problème eza maman c'est qui la lutte contre la vieillesse. Oui, lutte contre la vieillesse. Il faut lutter contre la vieillesse. Oui, nazo lutter. Il faut que la binzoto il faut comme ça ozala kaka pona nini ozonga sibate oui okotokola na biso tozokola bambule zomata mais faut ça oza moi si peu propre ingelo bate ki avant que nazonga il fallait na lata moi eloko soki ya ndeni nzoto nanga ezala libanda ndena zonga jamais lati no chemise na collant chemise oui chemise na yo ya mulai to bolata bongo te maman neto mona pena balaba eza ça dépend kasi bolobi lutte contre la vieillesse bi babi ba papa bazola na bana na mike yango bino pe bon to la to sala lokola bana na po bongo kanga ba papa na ba parler tozola na biso mais mingi conseil ya kopesa eza pasi basi mususu moni bazotika pe banzuto libanda bazali donc tali boyo moko oyoki so lutte contre la vieillesse. Oui. Babili tuane eza nini chaka mo mafuta ndo ya kitoko uzokoza mwindu no bongisa yango na mafuta ya mwindu ya oza pembe bongisa pembe na yo donc ekosala nini ekoregenir yo donc ekosala ozala bien dès na lati robe na ngabo donc eza liti fona lata penda ke miniti awa mpende libanda fona lata penda do biloko moko boye donc bazoli nzoto libanda nde liti eza bonde liti eza nde pakola mafuta na yo bongisa mundu ezala propre bongisa pembe ezala propre moi suki no ata ya maboko ata suki moi osoma meshe eza taka maboko bakanyo maboko ya propre otie moi poudre na yo nyonso eza liti contre la vieillesse engelo bate fona pasola bilamba na lata penza mipende nyonso eza libanda to nini nde bamona ke ngai sikona comme jeune fille non eza bongo te mais elateli mutu na mutu aza na elateli na ye donc nzambe kaka asunga baoyo vraiment bazolata na ndenge mabe nzambe kaka na chapeler l'artiste TV nde bokomona makambo kande toloba bino mayele encore et toujours mayele biso bato mayele na bisa bino bazoba baleki wapi po awa totelemisi kaka mayele bwanya pe boyebi mama tokomi na suka émission na biso mpona mokolo molelo liloba na yo ezali ni pe pesi mona ko ya téléphone était de manière possible aussi peut pas bien continuer sur la. Oui liloba na ngeza ki
ezala ba maman, ezala ba papa, ba jeune fille, ba jeune garçon. Donc il faut boyeba ndenge ko makafi na biso. Faut toyeba ndenge omemela ka vie na biso. Soko za mwana to saka ba parents na ndako. Ba parents baza ba nzambe na yo ya se. Mama papa za nzambe no ya se to sa yeso ka pesi otoli landa yango ekosunga yo ata lelo te ata un jour ekosunga yo na bana na yo mais soko za mwana oyo yo kaka ba parents na yo te ekozala pasi makasi donc nde tolio na opesa na bana e ba papa pe boye ba ndenge ko encadrer pe bana na bandako bolemba bana te bozala ba papa méchant te donc papa zaka so akoti kuna na nzelo zo seka kitoko oza na ambiance ya kitoko soko na porte ya lopango pa donc balobi bana basi ba pesa na kombo vieux Goliath osopona ni comportement na yo tango ba penyo vieux Goliath engelo ba ke yo na bana donc pas de rapport donc yo bana bazali ti benemi na yo ndenge nini ko conseiller bana ndenge ko pesa bana pende éducation ki ekota bango oh yo na bana donc ça met donc ezala ba mama misusu pe ba surnomma ba kombo na bango ba mama pe ya bien bazali o bazwa bana bango kwa ba camarade na bango bana bango pe bazana ndila ya malamu ba papa pe bazali o ba komisa bana bango ezala basi za mibali ba pesa bango confiance wana abiendi bana na ye na nzoto bana pe bazolanda ye omoni penza couple wana ezokende kitoko makasi nzamba lola penza apambola ba papa e ba mama pe ya lolenge wana donc moi conseil mke ya mwana ngana ko kiko pesa na ba parents bon nazokende otika makamisi na maboko nzambe mingi ya kolobeza te donc otolobi oyo aza mato ya koyoka oyo aza motema akobomba lebi ke ko changer mwa makambo ebele donc boza pete bozala na kati ya chaîne oyo bo s'abonner bo aimer bo partager ba lien ekozala bien makati nzamba lola akotika binote mon numéro na contact bon numéro na nga ezali 085 16 38 563 wana numéro ya Madova soko oza na besoin ya conseil oza na besoin ya komona Madova moi recette c'est ça na lambaka elubu ya Madova eza wana donc na lambaka ma cuisine presque parfaite boko bana komona pe bilubu e wana kokota awa donc oza na moi difficulté à côté kolamba oki kosenga pe conseil pa Madova na za wana pona bino donc na zape wana soko moni ke na présenter émission mususu les enfants avec anomalie donc bano bazana ba handicap ozana handicapé ya mususu ya koloba za difficulté à koloba ozana difficulté à komona ozana difficulté à kotambola bana bongo tozo encadrer bango na ONG na biso donc nzamba lola amona bino bisika bozali Nzamba Lola amona pe bino oyo bo s'abonner déjà na Chapelet l'artiste TV pe oyo bo s'abonner sima na émission oyo na bengi bino nyonso boya na Chapelet l'artiste TV kaningi na lobaka Chantal bela kala la Chantal lorsqu'il était encore 3h du matin toi et moi et toi on était déjà amis madame Gilles Otebenga Kayo HK Igete Kamanzi, Iget Kamanzi, mon ami à Tonga. Voilà, d'après si Iget Inès à Londres, la bouteille qui éclaire le riz de Londres, wana, yeba sepelaka bi bana boutou pour na moi, nous avons sabino, impact la rente mais na boutou batuba sepelaka na Vandisi, la mère des enfants. Maman na Doria Masengidi Ndoya maman na Gamalel Kasongo, amour Ndoya papa. Pa maman na Goshene Kasongo Taïbou Ndoyi Yanoko. Maman, vous avez un bande de l'imisa tout le monde, et puis ça va s'abonner à la chaîne. On a vraiment raté à Gauthier. Donc, on a ça va m'boter na El Chanto na Katia Poussel. Donc, moi, na maman nanga, Chantal, Balobi, Elubu, et ya famille. Oya ba Madova, wana ma grande sœur, à Sokolingi, na Katia Poussel, au Luka Place à Koulia. Donc Asbel nzela mukuse chez ma Chantal donc azali wana na kati ya Bruxelles bokomona ye mwana mama na kona kolamba za somo et puis Chantal bienvenue na kati ya France vraiment ba mbote belé nyonso na mwana mama na ngai na pesa Augustin Kulenga mwana Bundes vraiment ba mbote ebelé vous s'abonner, vous partager ma vidéo où ezali vraiment chaîne na bino. Donc nazo pesa pe bonheur yave na mata di mon grand frère vraiment nzamba lola monena maman Angèle Atakai na bana nyonso Marie François vraiment nzamba lola amona bino nyonso partout dans le monde.
Voilà, plata d'or Tissoui depuis les États-Unis. Talapé Bakoto, yo Tissoui, plata d'or depuis les États-Unis. Au Talapé Bakoto, on a vendu si Clarisse Bachika, Oya Papa, José Mabiala, na Pessi, on salama kitoko moi. On a bima kitoko moi, na sepeli Sabino. Vous sepeli la peine à quoi? Na Pessi, c'est bien avec notre réalisateur, Gelor Gesha. Pessi, on a Bambote Belé. En tout cas, tu es invité à s'abonner. Et puis, le numéro de contact est le pour continuer à mettre ma solo. Mais le coup, là, il y a un check au prochain.